Tokotala bamama na bapapa. Michel Mayabu. Bilenge, biso nyonso, Afrika na Eropa. Diana, Diana, ah, Diana te. Diana yo te yaya. Diana tomesana koswana yaya. Diana. Diana. Alifa. Diana. Diana. Sala boye te Diana. Diana tomesana ya koswana na telefone oza wapi yaya. Diana na ngai. Diana na ngai. Kusa tozali na commune nzela Lemba. Nani so nabengi yo kalofi te elekisi na toko nasala te Diana na ngai Diana eza ata ndoto te ma chérie tomonanaka koma te ngai makila na ngai. Ah! Tokutani sikoyo. Ah, Diana, Diana naolembo yo te nakoki na ngai. Diana na ngai. Diana na ngai. Diana na ngai. Ah, Diana. Ah, Diana na ngai. Ah, Jane, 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 jane. Eh, mwana muno eh, mwana fyoti. Ah. Bosala échange boba mwana moko kwenda. Eh, mwana mwapi mwana mume kwenda. Jana, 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 jana. Wapi Diana mama? Mama wapi Diana? Na boy! Mama nayoka. Mama. Diana! Diana! Makila! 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 Batinga na kosa ya te. Ate nalobi Diana okosi biso. Eh, Diana na ngai. Solution elongi ya bato, solution nzoto ya bato. Nazalaki abengi ya bibishi. Ah Nzambe, ah Nzambe na ngai, ah Nzambe na ngai. Diana kangi kaka kangi kaka. Diana, mama. Diana fongolisa tainga nga abengi mwana na ngai tona maloba suka yango wana maloba suka yango wana Diana, oh Diana, Diana. Ah, Diana soit nini nini eleki yaya? Nini omoni nini? Nini omonaki? Nini? Nini? Diana, Diana, Ochange bakisi fièvre kaka akosonga Joel balobi fièvre mpe malobi bango ochange kisi oto ba fièvre ye normal, tension ezalaki normal, motema azopema bien. Banda akoyaki wana, motema na ezalaki bien. Nazalaki. Ata tension yango balobaka soki nini yango ekatanaka awa, makele etamboli na motoki ye te. Bake kosala scanner wana, tache kaka ya moke, tache ya moke, tache ya moke. Makila ekangaki na motuka, eziki motuka, epanzani. Mwana munafyate, mamu mwana munafyate, musamulizana kujajape ngeye kumanene mini ata mama ndena ngwapyonga lundene kujajape tika mama tiaka biloko nalia na ngai, mama tiaka na biloko nalia na ngai, nalia liaka na ngai. Oh Diana, oh Diana, oh Diana. Natiki nabalinga mingi nakesa. Comprendre yango moi nazolobaka chaque fois, bajournaliste, bacomédien na bamusicien bakokóma ntina suka ke journaliste ayambe te, parce que mosala ezosalama kitoko te. Mais soki bango mpe bandeko bazomi respecte. Te, bandeko bami respecte. Apesi ka message. Journaliste ase respectaka, Paulin. Quand tu dis des choses, il faut réfléchir. Bajournaliste base respectaka. Makambo ezoleka mpa bacomédien, yango eza copie collé ya makambo bajournaliste basalaka. Soko bafinga bacomédien, bapédé, balesbienne, mais yango wana eza na monde na biso ya chronique. Alors pourquoi tolingi kaka to incrimine bango, to juge bango? Baza bango, baza lokola bastar na biso. Biso faut tosala bango, tosala promotion na bango. Mais lelo oyo biso nde tokóma kokitisa na bamusicien na bacomédien. Soki baza balesbienne, baza bandumba, eza bavie privée na bango. Nous, on a besoin de la professionnalisme, toza na besoin ya profession. Soki basalaka bakindumba na bango, eske etali biso? Biso toza na besoin ke basala mosala, tomoni, toseki, tobeti maboko, tokumisi bango. Soki toza na besoin baconseil na bacompte à rendre, to règle bango na privé. Oya na numéro ya Gabi, benga ya Gabi. Ya Gabi, oyebi ke eloko wana olokaki na TV, osalaki esopi, c'est tout. Voilà, mais ma Sarah, komona makambo nyonso ozoloba. Mais pourquoi koaccuser moto akufi? On n'a pas de preuve. Pourquoi bozo accuser bato? Liwa, Nzambe moto ayebaka liwa ya motu. Motu ntango akufaka, lelo nakolala na mobali na nga papa Diego, tolamuki na ntongo, nga nakufi. Est ce que ye liwa elakaki ye ke Diego tozwa Sara? Non, liwa elakaka te. Et puis moto amonaka place moto akokufa te. Ozo comprendre? Secret ya liwa, moto ayebi yango ezaka ya Nzambe. Batika biloko wana, baanalyse na bango à la con. Quant à moi, je dirais na baartiste ba, ba, comédien na biso tu, batalaka média, batalaka média. Moto abengi yo mpenza, boboyi mpenza, bakoma ntina niveau ya koboyaka bémission, même kotia caméra. Voyons l'exemple de Sila na Ursile. Ata Sila soki aye sikoyo, aye otya Sila caméra, oloba ni a ni o, hein? Félicitations na Sila. Donc eza exemple ya baartiste comédien nyonso basalaka yango. Mpo tokabwana na yo, komona Diane akufi lobi, lelo baartiste comédien na mort ya Diane, nanu bakundi te, eloko te, babandi kobunda. Eza problème te. Nga na matanga na biso ya famille mpe tobunda, eza problème te. Bolingi bosala yango problème pourquoi? Makambo eza normal, eza réalité ya vie. Maba papa, eza question ya kohonorer te. Place bato baza, incompréhension ezalaka, bitumba ebimaka kaka na bamatanga na bafeti. Eza deux makambo wana eyaka na bitumba kaka. Bitumba yango mpe bimata ya compte ya moto akufi, mais oyo eza ya moto akufi te, baproblème na bino. S'il te plaît, Paulin, ezalaka ata nga nde totelemi. So namoni mutu moko afinganga trop na média, nakobete, e normal. Boloba sikoyo, s'il te plaît, s'il te plaît, kasi yango yo olobi ti baproblème privé na biso toyo orégler yango ezalaka te. Ofinga nga sikoyo trop na télévision, namoni yo mafinga no tu wana eyeka nde toa na matanga boye. Tobandi bitumba ti internet ezwi, ozo comprendre? Rien à voir na moto akufi. Wana eza basensation ya bahumain, ozo comprendre? Soki bato bazali deya na bacompte à rendre na bango, bakutani neti na matanga boye, babundi, eza normal. So bakutani na bafeti, babundi, eza normal. Wana eza normal. Eza normal, Paulin. Ntango kanda eyaka, elakaka te. Omoni ke moto asalanga mabe trop na caméra, mais namoni ye sikoyo fara fara, tosilani, c'est normal. En fait, nga na croyaka na prophétie te, mais apparemment tokomi kokóma kocroire mokie na makambo alobaki. Awutaki koyebisa biso après liwa ya papa Kadiombo, alobaki bato mibale baolanda na bacomédien, mwasi na mobali. Papa Gima oyo akufi, Diana akufi. Eloko nga na koloba kaka na bandeko na nga bacomédien na bacomédienne oyo baotala nga, toluka elongi ya Nzambe. Biloko mosusu balekisaka nga. Des fois ezalaka na mutu mosusu abenga na telefone: "Sara Tola, naloteli yo, naloteli yo." Tellement nacroiraka nango te, mais nafukamaka quand même, nayebisi Nzambe ekokisama te ndoto bayebisi nga. Alors tokoki mpe kondimela prophète, tokoki mpe kondimela prophète te, mais ya important, toluka elongi ya Nzambe. Cherchons premièrement la face de Dieu, eza très important. Batemps oyo eza vraiment mabe. Voilà, mais message. Ah, bonjour Lumia, boni? Santé mwa malamu e na yo? Santé kozala malamu, mais makanisi eza malamu te, parce que sango ya mawa, sango ya esengo te oyo ekomeli biso. Vraiment papa, eza mawa mingi mpe pasi makasi komona liwa moko tosatandaki nango te. Directement kofanda boye, koyoka sango wana, ntango ekomelaki yo na matoi na yo papa, ezalaki nanu ndenge? La mort est naturelle. À n'importe quel moment moto akokende to moto akokufa. Sango ya liwa ntango eyaka, esalaka moto esengo te, esalaka moto pasi. Malheureusement nazwaki makoki ya kokóma na butu wana te, c'est parce que nazalaki na makambo moko na bandaki kosala. Donc c'est un peu ça. Mais papa, toyebi te, parce que mingi mpe bayebi te. Nga mpe nazoleka kote mosusu, batuna ngai yango: Diana yango abelaki, azalaki na problème nini? Kosutuka kaka boye, koyoka directement moto akufi, nayebi te azalaki na hôpital, abelaki, azwaki problème nini? C'est que bato oyo bapozaki yo baquestion wana balandaka information te. Diana asalaki crise et crise wana ememaki ye na AVC, et pendant au moins 3 semaines nde yango lelo Diana azongisi molimo epai ya Nkolo Nzambe. C'est un peu ça. Papa, parce que tozalaki déjà na ndako, tomoni susu toye boye, nayebi te awa toye kaka mpo totala lisusu corps to eza nini? Parce que Non, en fait, baartiste baye lelo, il nous fallait un endroit oyo soki tobimisi corps, tozala na mwa place moko tokoki kosala recueillement facilement. Nde yango wana bacomédien lobi na butu bakanisaki koloba boye: soki tokutani lelo na ntongo awa, ekopesa biso makoki ya kolongola corps awa na Saint Joseph, tokende nango na Cinquantenaire, soit na Clinique Kinoise. Kuna nde espace ya recueillement ezali. Yango wana esali ke baartiste comédien oyo bozomona awa baza na oyo esika. C'est ça, merci beaucoup. Ebele, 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 ebele basouvenir ebele, hein. Tobanda na ye na major. Ah, nga tozalaka so tokutani na yo balanga passage, nga alingako te. Oyo nasali nini? Obebiselaka nga na bafilme, obebiselaka nga kaka makambo. Basouvenir eza ebele, ebele, alors ebele, ebele mpenza. Merci beaucoup papa, mes condoléances à toute la famille artistique. Merci beaucoup, à vous également. Merci beaucoup. Baémission ya kitoko, culturelle, politique, religieuse.